Parce que le va tout encore récompensé par ce peu. Il va pas laisser le Seigneur encore aimer par ce peu. Pendant les hommes pour ma famille et notre voix. Bénis le nom de Dieu, alléluia. Pendant les hommes.
topesi merci eza ni na effort, ni na ba prière, ni na boyenge ni na misa. Eza grâce au son colo prêté pendant dernier jour il y a 2021. Nzambe topesi merci. Oyo natiki peuple na siko na yo yao. Tuka kokatsa ba presse ba moto Nzambe. Psalm 127 le que soki yawe abatelite. Oyo abatela akosala musana za. Voilà talatina na confie église. Peuple na yo misala na bango bomo ina bango Nzambe na se ya loboko na yo Seigneur. Nzambe apesa bino ela ya sika na 2022. Boyenge beni ekola na bomo ina bino. Krente ya Nzambe vanda na vi na bino. Vi ya sanctification za la partage ya bomo ina bino. Molimo na Nzambe atia elembo likolo na bomo ina bino. Soki Yesu akoya ata na butu ya lelo, moko na biso atikala te. Toke ne kopema elongo na Yesu. Mipamboli na Nzambe za la partage ya bomo ina bino. Bisika boko ya te. Botele makaka wana. Kaka wana banguna na bino babeta maboko pete. Nzambe asali ya kokamwa na bomo ina bango. Kopeteli Yesu Kristo maboko wana. Amen. Kopesa ni mboti. Lobi na ukamula na bandako wa kinyos. Na bandolo ni papa.